The name of Jesus. Yes. The name of Jesus. Erosobrodia. Esosobrodia Mashade. Esosobrodia Mashade. Esosobrodia Mashade. Mama, let's sit and play. Let's. Isobradega dosobrodia. E katuba skala bashande. Tayoligini na banoyo. Yo salinini na vina e. Tika bana nangai moko. Bana na yo moko. Yo salini na vina e. Bana nanga moko. Bana nanga moko. O salinini. Bana nanga moko na ebi sio bana nanga moko. Na ebi yo salinini. Moko. Yo salini na vina e. No ba onyo kwa ma. Eh? No ba onyo kwa ma mingi. Basonyo kwa mamingi. Mbano ba mona ka. Kapasi. Tumbula maboko na odege services oleka. Tika bango. Na lobi ata mutu ale almelisio mabele akokiko arete design ya zambete. Bazaya yo. Siko yo salini na vina bango. Na boy. Eh? Na boy. Oboyi nini? Na boy. Oboyi nini? Na boy. Oboyi nini? Oboyi nini? Pal. Pal. Oboyi nini? Bana bakubala te. Eh? Bakubala te. Bakubala te pona nini? Ngai nde malobi. Yo lobi. Maloba yo sezo kondane yo. Na derasini yango na vina yo na butu ya lelo. Oyoki. Ngayinde na lobi. Bako balate. Batere balobi yo. Okubongate. Maloba yo se ya kondanasyon. Na kondane yango na se ya servise ya makilana. Yes. Eh? Kolobate. Nalobate. Kolobate. So jina lobi. Kolobate. So maloba nanga ezo salani. Kolobate na ebisio. Nalobi. Maloba nyoso ezo kondane yo. Ngai na kondane yango. Maloba nyoso ezo kondane yo. Na kondane yango. Eh? Kolobate. Nalobate. Koba waka mansungute. Zungute. Kolobate. Eh, boka ngie na zungu. Kolobate. Zungu angweza wapi? Kolobate. Nalobi zungu wana. Kolobate. Baka ngiyo. Ah. Na pelize ngomoto sikoyo. Epe la moto. Tala mama mubimba dengi azo baluka. Mama longwa kuna. Dengi azo baluka. Zungu wana na pelize ngomoto. Ah.